avons proposé des textes. Notre texte de base, c'est Josué, chapitre 1, les versets 1 à 5. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tous ces peuples, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Tout lieu qui foulera la plante de votre pied, je vous le donne comme je l'ai dit à Moïse. Vous aurez pour territoire depuis le désert et le Liban jusqu'au grand fleuve, le fleuve d'Euphrate, tout le pays des Hétiens et jusqu'à la grande mer vers le soleil couchant. Ni ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Un roi. Chapitre 17. Un roi 17. Élie de Sibeth, l'un des habitants de Galad, dit à Akab, l'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël dont je suis le serviteur. Il n'y aura ces années ni rosée ni pluie, sinon à ma parole. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie en ces mots. Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient et cache-toi près du torrent de Kérit, qui est en face du Jourdain. Tu boiras de l'eau du torrent et j'ai ordonné au corbeau de te nourrir là. Il partit et fit selon la parole de l'Éternel et il alla s'établir près du torrent de Kérit, qui est en face du Jourdain. Les corbeaux lui apportent du pain et de la viande le matin et du pain et de la viande le soir, et il buvait de l'eau du torrent. Mais au bout d'un certain temps, le torrent fut à sec car il n'était point tombé de pluie dans le pays. Alors la parole de l'Éternel lui fut adressée à ces mots. Lève-toi, va à Sarepeth, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Il s'éleva et il alla à Sarepeth. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il appela et dit, va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase afin que je boive. Et elle alla en chercher et il appela de nouveau et dit, apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Et il répondit, l'Éternel ton Dieu est vivant, je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot, un peu d'huile dans une criche. Et voici, je ramasse 2 morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons. Parole de l'Éternel. Est-ce qu'on peut acclamer cette parole? Est-ce que tu peux vraiment acclamer très fort la parole de Dieu? Tu peux encore acclamer très fort la parole de Dieu? Tovandi na biso. Nzambe tata na biso topesi merci parce que bandaki na biso depuis lundi au comme na biso au saïli biso ba makambo ebele tolobi no merci ponango. To nous recommander sous ta grâce ngolo na yo epambola biso na pokwa na lelo. Na kombo na Yesu to bondeli pe tolobi amen. Nzamba pambola yo. Nalobi nzamba pambola yo. Nalobi nzambe merci parce que sali biso ngolo ya ozalawana participer na bénédiction ya semaine oyo. Comme nzambe kumbama merci na bureau pastoral d'avoir pensé à nous pour insérer biso na programme à bénédiction. Merci pour na yo poye. Ce qui yo akate me quitte zate. Et ce qui go mi bete la pena yo mo maboko hein poye. Nzambe azwalikum. Bien aimé dans le Seigneur, depuis le début, notre sujet c'est je suis conquérant. Naza conquérant. Yaoundé bazo te abiso et je crois que les hommes de Dieu au balika qui beso na biso ba te akibiso de la part de Dieu et église ezalaki béni. Amen. Mais lelo soutem nanga lelo ezali vainqueur au milieu de ses ennemis.
Parce que être conquérant, c'est être gagnant, c'est être vainqueur. Amen. Vainqueur, balobi, c'est celui qui remporte quelque avantage sur les concurrents. C'est lui le vainqueur. Donc, c'est un gagnant de vainqueurs. Oui, baby, que notre Dieu, le Dieu que nous prions, azanzambe oyo, entraînaka maboko na biso na combat, entraînaka badon na biso na bata. Parce que nzambe na biso azanzamba combat. Et sokolo balanga amen. Et puis alingaka bana na ye babunda pe ba remporter. Yango même temps totangi na livre ya Josué, ba uteki musika ba komi déjà pemben, on a Moïse akufi. Josué azanki un peu na mawana ya kolemba kovanda ki ozaki komona ki ozaki coach na ye muto makasi oya sala ba miracle belé pemben na côté na ye akufi. Nzokande Josué eloka bosana ki que tant ozaki à côté ya Moïse nzamba bandaki ko entraîner na combat. Ya ngwana makambo belé e komaka na bomoyi na biso ezaka ate ke nzamba lingi biso te asa ko entraîner biso na makambo minene. Ya ngwana même David devant Goliath alobi ke nzamba longi sanga lion alongi sanga ours. Peut-être David a croyé que mona mabe ndenge azaki na zamba bande ko batikali musika, mais Dieu savait qu'un jour Goliath a goûté les mains, il faut David azana entraîner. Na zebi sa mutu moko na poko alelo tala, makamoso zo salo passe, et ça entraînement venant de Dieu. Ta prière auto ça la semaine et ça entraînement pour la makama minene ko ya lobi. Et ce qu'on dit miango beteli nzambe na biso maboko parce que ça nzambe a ko entraîner biso. Il y a un concurrent, asa muto alelaka des fois pas problème à vite. Aso comprendre que nzamba zo lekisanga awa, aibi pourquoi zo lekisanga awa. Et puis nzamba ko nani tango Moïse Josué azo lemba le nzamba biso Josué telema kende Moïse sa kufi zwa bato ke na bango kotisa bango na mboko ezokule le na miel. Et nzamba ebise bango mboka na bozo kende ezaka apamba te eza vidité ezanda ezamboko bato musu bavandaka déjà mais na lingi okende obunda olonga po bolia lena miel o ezakuna. Et puis tango nzamba zoloba na Josué comme ça akende parce que nzambe azaki na confiance à Josué et sokolo bananga amen. Tala nzamba zaka na confiance na yo azaka pe na confiance na nga. Yakoba makamuso ekomaka na bomoyi no ya makasi wana tala nzamba za na confiance ka yebi ke yo olonga likambo wana. Yango na nzamba yebi saka nani Satan bi Satan tala je connais Job kende boma bana na ye bebi sa nzoto na ye zwa biloko na ye aroboya ngati. Na nginebisa mutu moko tala soki sana bato mokili bandimaka yo te mais nzambe na biso andimaka yo. Nzambe na biso achela ko mutema azaka na confiance na yo eso yiko betele maboko bongo po achela ko mutema azalaka pe na confiance na yo. Yangwana nzamba azaka le musu calme tanga zo mona ba makambo zo saleti zo saleti zo lopa nzamba calme parce que bi yo o CDT o longa ata en tout cas ndongo zana na yebike o longa nazo répéter que yo ko sala nini o kolonga. Bien aimé, dans le deuxième texte, il faut chapitre 18, autant en andako. Tozo be likambo ya Élie, prophète Élie, azamoka ba prophète oyo a travaillé qui na période moko sombre ya Israël. Période ngo pourquoi? Parce que bana Israël ba konota ki apostasie et apostasie on a muta précipité ki bango ezali religion ya Jézabel o azalaki mwasi ya Akab azalaki mwasi ya azalaki roi. Période de sombre parce que bana Israël va connaître apostasie batiki nzambe ya solo baki ko sambela banza musu nazobisa mutu moko tala bungisa nyos mais ko bungisa nzambe te ata makambo ngo ngindi mati bungisa nyonso mekangama na nzambe parce que aza capable ya kozongisela oyo bungisaki. Bien aimé tango batiki nzambe période ya passe bakaboni na nzambe oh eloko sala ka force na biso ba Kristo ezaka ko ye église te ezaka nde na ote ya te force na biso ezali communion na ona nzambe soko za na communion na nzambe oza muta makaso kolonga et batiki nzambe nzambe patiki bango période ya confusion période ya apostasie qui na confusion passe na bitene ba période ni tipiso vivre sur ko zo comprendre te makambo zo uta peso kende wa période ya passe na confusion wana parce que bango batika ki nzambe bakende ki kosambela banzambe mususu pe bible lobi ke Eli etake musai na nzambe atelemi alobi ke mbule kobeta lisusu te mbule kobeta lisusu te parce que bana Israël
batikaki nzambe na bao. Et bien aimé na tango wana na pasi wana nde nzambe atindaki Eli ake na ndako ya veuve moko apesi biloko kolia. Tango veuve a nourri ye et puis nzambe apesi su Eli ake na torrent kuna abande kotindela ye corbeau abande kopesi biloko. Amen amen. Mikolo wana leki bongo ekelo ebele Bible ebisi biso Eli atelemaki bakene kokutana na Abies amemie bakutani na roi. Et puis Eli a yebisi roi que pas sur toza nango parce que totiki nzambe. Parce qu'il y avait une période de confusion, nzambe solo et pas batu muso banda ko yebana te. Est-ce que ça le Dieu créateur du ciel et de la terre ou bien Zabal? Et là il faut te mettre fin na likambol. Pour te mettre fin na likambango, to kene na mo Carmel. To kene kuna ba prophète ya Baal baya babela nzambe na ba. Le Dieu qui répondra par les faits, c'est lui le véritable Dieu. Alléluia. Alléluia. Et bakenda kuna 400 prophètes. Yabali bakenda kuna bavandi batie hôtel batie sacrifice na bango babeleli nzambe na bango na ba forme nyos nzamba yokati. Bala yokate po bala za nzambe te. Et Bible lobi na sima na ngonde Eli ayaki pe ko telema na tour na ye. Abongisi hôtel, atie nyama, asopi mai, Nicolas hôtel, abeleli nzambe. Parce que le Dieu d'Israël, c'est un Dieu qui a créé les oreilles. Ayebi pe koyoka, nzamba yoka kiye moto ekitaki. Et ce qu'on bananga amen. Bien aimé mukolo wana, ba yebi que le véritable Dieu est le Dieu d'Israël. Pe Bible dit que bakanga ki ba prophète wana ba bomi bango. Eli alonga bango baza ebele, mais Eli alonga bango. Yango nazoba na mutu moko yope na bomoi na okolonga. Bongo sikoyo, na ngai to ekola mwa moke, ba secret ya victoire ya mutu neti Eli. C'était pas facile bien aimé, ko défier 400 personnes comme ça yomoko. Et tant bongo ba beli nzambe na bango nzamba salite, bien aimé Bible bi ke na tour ya Eli asopeli yango pe mai, ba koni wana mai pe ba beli nzamba sala. Surtout tangi Bible na biso secret ya Eli parce que biso pe le loto zala ba confusion be na bomo na biso pa foso mona ke nzamba zato nzamba zati makambo ebele tozo kutana na yango mais tozana besoin nzambo apesa ki Eli victoire apesa nga na ope victoire na ebito soki nga na bi nzambe Eli apesa nga na ope victoire nazolo bake nzambe Eli apesa nga na ope victoire. Soko ndimiango beteli nzambe ya Eli maboko azana makoki ya kopesa victoire na bawo baocha bitema na bango epana. Secret ya liboso ya Eli parce que Eli azalaki na ngambo nzambe il partenait à Dieu ezalaki na kami bale kotokola bakaya bato bazoli ba prophète ya Baal mais Eli amanaki ko appartenir na nzambe ya mwana Eli azwaki victoire nazobisa mutu moko na pokwa na yolo soko za na ngambo nzambe ozwa victoire tala na likambo ezotungisa yo place toi na côté ya nzambe ozwa victoire ata likambo ngo za munene ndenge nini soko za na ngambo nzambe ozwa victoire. Et le Kwesunga Eli, parce que Eli appartenait au vrai Dieu, le Dieu créateur du ciel et de la terre. Binzambi bazalaki ebele, mais Eli azalaki nakati nanga mwanzam. Tango confusion et kotaki, batu bazo ebate le véritable Dieu, batu bazo kende banzambe mususu, mais Eli atikalaki nanga mwanzambe. Na yeko ebisa mutu moko na pokwa na lelo, makambo simba te, tikala nanga ya nzambe. Soko tika ina ngambo nzambe okolonga. Nabike soko tika ina ngambo nzambe okosala nini okolonga parce que nzambe Israël apesa ka victoire na ba oyaye. Batatala oyebi nzambe to sambela kazaka na sens ya honneur. Nzambe na biso zaka na sens ya honneur. Ayoki saka kombo na Yesu ni ata mukete. Tala nzambe yo sambela ayoki saka kombo na yo mukete. Ezala makambo nzambe ko telema sana bomoyino zaka po apesa valeur na kombo na ye. Esokolo bananga amen. Yangwana bien aimé tikala kana ngambo nzambe Eli azalaki na ngambo nzambe bango bazalaki ebele yango nzambe apesa ki victoire yango nazoba na mutu moko alingaka nzambe nazoba na mutu moko asalelaka nzambe nazoba na mutu moko akanga makana nzambe victoire eza na ngambo nayo eloko mibale parce que Eli connaissait et croyait à la puissance de Dieu.
Dans le Bible, Élie connaissait et il croyait aussi à la puissance de Dieu. C'est-à-dire, Élie avait la révélation sur notre Dieu. Oui, mais quand il y a église, c'est une chose. Avoir la révélation de Dieu, c'est une autre chose. Est-ce que vous comprenez, Maramana Zolaba? Élie, tu as la batoubaze et belé. Élie a télémé la bito kende. Parce que na yebi nzomanga nzambo na sambe la azanzamba makas. Ayeba kinzam. Abane komona nzambe loka batu tutute. Oui, puis toko ye église tozo sambe la. Tout dépend na manière oyo yebeli nzambe. Est-ce que vous comprenez, Maramana Zolaba, non? Ou yebi nzambe ndenge nini? Eli ayebi ke nzambe nanga azanzamba makasi. Yangwana défier bango tokende na mokamel boza ebelenga na zanga moko nzambe nanga nzambe makasi. Nangina ebisa mutu moko azoyo kanga nzambe Israel azanzamba makasi. Tala nazo ebisa mutu moko azala malade umeli nzambe Israel azanzamba makasi. Nazo ebisa mutu moko o bandoki ba telemi balingi basukisa yo nzambe azanzambe ya makasi. Soko yebi yango lolengo na bien-aimé, lolengo no ya ko approcher na nzambe, ozalokola batu nyoso tute. Esoko lo bananga amen amen. Yango na Bible yebisi biso ba se retrouver na noce ya Kana. Mutu boka organiser fête nae. Abengi batu ebele akina masanga mukie. Ermo masanga sili. Mais Bible yebisi biso te que les propriétaires de la fête n'a kenaki pas et pas ma Jésus. Parce que ya manomo laka Yesu Masia, mutu mo bo tambola ka te ya kasoka sote ya, batu bazona ndena sima, azote ya batu azote ya batu. Mais il y avait seulement une seule personne dans la fête. Oh, azaki na révélation à Jésus, c'était Marie. Marie le dit que moi la mobile azalo ko la bana mibali nyoso tuté. Tala nazo zemi na yesa entre en contact na mobile. Tala azamutu musu. Yangwa kende ki pa Yesu. Avant même Yesu asala ba miracle. Wana zaki miracle liboso. Alobi na Yesu tala masange sidi. Ezana ba ezamu ko la fait peut-être abana yo ka souci. Ezaba musu peut-être ba bana ko lemba. Mais Marie connaissait qui était Jésus. Naibite, tout nos voisins, tu connais Jésus? Amen, amen. Maria yebaki. Yangona même Goliath. David était comme il bonsoir Goliath. Ban le konaye, ba homme de guerre, les hommes formés, bazana ba titre, bazana ba certificat, ba diplôme, ba kenda ba formation de guerre, mais ba yeba ki nzamba Israël était. David c'était un jeune garçon. Oh ya kenda na lu combattre, azo formation bitumbate, mais ayeba ki ke nzambe azanzamba makat. Ya ngwana kenda yuko défier Goliath. Alobo so ya pa na ngana minduki, mais ngana so ya epai na ona kombo ya Éternel des armées, oyo yo zo finga tala. Na yeko ebisa mutu moko na pokwa lelo nzambe na biso nzamba makas. Soko yebi bongo ebi convaincre eza état d'âme na mutu, état d'esprit ya mutu. Eli etelemaki a défier batu nyos po yebi ke nzambe nanga aza pas n'importe quel Dieu. Nous sommes mutu moko azoka na pokwa na lelo. Oyebi oya sangisi biso akomone Yesu Kristo ayaki na sena mo Bible lobi atambola ki abotamaki na mwasi akoli, Bible lobi ke bakangaye, Bible lobi ke babetaye, Bible lobi ke babomaye, Bible lobi ke bakundaye, mais la Bible nous dit aussi que le troisième jour, il est ressuscité, il est vivant, amata, avant dans loboko ya mobali ya nzambe tata na biso, azo maîtriser makam, azo contrôler makam, nazo ebisa mutu moko azo sala ba souci, panza matanga na yo, nzambe na biso asa maka. Nazo ebisa mutu moko akomi kobanga tala, nzambe na biso aza nzamba maka, yende lolendo na biso, totambolaka la tête haute, totambolaka mutu na sete, parce que nzamba Israël aza nzamba makas. Oye lelisaka batu, lelisaka biso te, po nzamba aza nzamba makas. Est-ce que vous comprenez ma zoloba? Est-ce que vous comprenez nzambe na biso makas? Vous beteli nzambe na biso makas bien aimé. Wana nzambe na biso makas. Yangonde esunga Eli a remporté victoire. On remporter victoire te soko yebite qui est ton Dieu. Banzambe bazamo ki lebele, mais oya biso apôtre Jean lobi, c'est le véritable Dieu.
dans le véritable. Parce que ton dimanche Zambo a solo. Ton dimanche le Dieu créateur. Oh ya kufa ase quoi? Azana bomoi. Asa capable de soutenir biso. Nzambe na biso makasi bien-aimé. Yango nde lolendo na biso ba Kristo. Yango nde makasi na biso ba Kristo. Tozo tambola la tête haute bien-aimé. Peu importe makambo tozana ngo, to vanda na mawate, to tika na bandaku te, to zonga kasima te parce que to yebi ke Yangolande et ça la Job bien-aimé. Nakacha passe na tout était détruit, santé a détruit, richesse a détruit, famille a détruit. Job nakacha passe na ye azolela, batubaso sakabitala. Na yebi ke nazana passe. Na yebi ke biblioko nange sili. Na yebi ke bana nanga bakufi. Na yebi ke nzoto nange poli. Mais je sais aussi une chose, mon rédempteur est vivant, il se lèvera le dernier. Nzambe na biso ko se lever le dernier. Nazebi sa mutumo ke nzambe na yo azana bomoy, il se lèvera les derniers. Atele makaka bien aimé nzambe na biso. Eloko na lingaka nzambo ngalo tozo sambela, ata nzambo atele makaka. Ayango na so bonde na nzambe atele na bomoy na yo. Na lobi nzambe fo atele na bomoy na yo. Asa elo makambo oyo yo komona pe bato bakomona ki ya solo nzambo sambela kaza nzambe ya maka. Wana za makambo oyo ya mibale oyo na moni sunga Eli. Na miso bato ebeli bongo Eli azui audace kotelema parce qu'il connaissait son Dieu. Oui biso ko yé l'église bien aimé ko se contacter quand au sambeli obimi luka o comprendre nzambo yo sambelaka. Tu vas te sentir en sécurité soko yebi nzambe na yo. Yaka na église yoka mateya ba formation kende sambela nzambe vanda wana nzambe na biso akose révéler na yo parce que la révélation est progressive. Oyo comprendre le lote oko comprendre ngolobi soko tika na makwala yeus oko comprendre makambo ebele pe sota ngo comprendre makambo ebele oko zo victoire elongo na Kristo Yesu yango nazo bondela nzambe nanga apeso victoire. Nazo banzambe nanga apeso victoire. Yoza condamné au longa. Lokolo ndimeli Yesu masi esengeli au longa. Parce que nzambe na biso a échoué kate. Nzambe na biso azonga kasimate. Azanzambe oyo so kwa bundi alongaka. Longbonga lobi bitumba nyoso Yesu akota victoire ezalaka. Yango bitumba vina au longa. Troisième chose. Oui, mais tant ozo luka ozo victoire, il faut avoir les initiatives. Eli, devant ma prophète à Baal, il y a confusion, babinemi et belé. Bazo maîtriser moi et surtout que bango baza qui soutenir na couple royal parce que moi si il y a roi né azaki sponsor numéro 1 il y a religion ana. Eli avant de réfléchir bien aimé nzamba yebisa elite Eli moko azui initiative la bi toke na mo Carmel Bible lobi te ke nzambe muto yebisa Eli mais Eli moko na yemoko lobi ta likambo toke na mo Carmel tant que tu okende le Dieu qui répondra par les faits c'est lui le véritable Dieu. Oui bi Eli entraînant nzambe na mo Carmel. Est-ce que vous comprenez likambo na zoloba? Parce que tant Eli accueille nzambe lobi na otika la terre parce que c'est mon nom qui est cité là-bas, il faut na kende kuna na l'accent anniversaire que Eli c'est le véritable Dieu. Bien aimé na marche na biso na nzambe et sengolo zo na ba initiative et sokolo bananga mena makas. Ya mwana Bible bisi biso bien aimé dans le Seigneur. Natango la Moïse abotamaka. Bible bisi biso te ke nzambe muto yaki koyebisa mama na Moïse ke sala suki kesi ke ne ko tia te. Oui bina ba combat ya vie na yo o sengolo za na ba ité. Tu dois prier nzamba peso ba ité. Est-ce que vous comprenez nga? Ozo sambela parce qu'il y a un combat. Je dois remporter la victoire. Seigneur, aide-moi comment combattre pour remporter la victoire. Elia yebisi bango toke na Carmel. Nanu esala mate me ya amema nzambe kuna nzambe pa landa. Parce que ndena ke nzambe ngalo to sambela na sens honneur. Soki pona honneur na ye a olanda yo sikoza. Ezokolo balanga amen amen. Ezoko betela nzambe na biso maboko. Obeteli maboko makasi.
Maman na Moïse na maloko ba asali kesi na ye, atie mwana na ye, akele ayiko bombai. Ye moko pa zu ide, atindi Marie talaka ono tamula wa. Tangu Nzambe amoni ndenge maman na bango asali, Nzambe accompagner cette femme na likambo wana yango nde Moïse akufati. Parce que Moïse avait une maman qui avait le temps de réfléchir. Yango ne faut bon de la Nzambe apeso makalisi. Eso kolo balanga amen. Bible biso rite oya zonga kana moka na bango ayena banzala na passe. Akuti bokilo na zalaki ne loko te, mais un jour azui ide na kene ko glaner na bilanga. Na kene ko lokota. Ayebisi belle-mère na ye nzaleza. Au lieu de vendre à boy, n'a que ne kolokota. Et c'est qu'à Kenda qui kolokota, Nzamba accompagné. Non seulement Zubilo Rolia, mais à Zumobile. Non seulement Zumobile, mais à Bota Obed, ou à Bota Yesu Christ. Bakuma ko benga kiti koko na Yesu, parce que ça qui n'a pas calme. Nazo bonde la Nzamba langa la pop lelo, apeso makali sa victoire. Talana ebi nazo bonde la Nzamba langa apeso makali sa victoire au nom de Jésus. Un jour, je suivais un pasteur que j'étais le nom. Alobi na église na ye ezaki na mwasi moko asala bambule belé abotakate ayi basambela passer asambela pe passer suko alembi na tiki ne osambela bakomika okomisa Nzambe mwasi ngo pe asambela même mokolo mususu mwasi ngo bavandi kaka boye ake na ville abi mwasi oyo ya mobala azaki pa na bon asomi ba fleur moko akitoko koleka limbisa ekole kawo yasenga na fingi ba fleur na bino na bika keleki oyo Abia zuba fleur wana mi balé aya tiango l'église koto atie moko na église koto yé moko na yé moko mi lobeli o ezatimba o ezanzus azongi nandaka bisi Nzambe. Seigneur, tu vois comment j'ai embelli ton temple bato bazo kota bazo kumisa ba fleur za na temple yope bongisa ndako na ndenga na bongisi temple abi wana zaki prière ya yé na Nzambe ebite passer ka yé na église azalika oh ba fleur ona lango oh maman Antoinette te maman Antoinette Nzambe pambola ye ici na passer abi na vanda moni kaka di maman Antoinette bandoka ya munene maman Antoinette osuzem akomisi Nzambe maman Antoinette alobe lorote abi mwasi lokwa zaki mwasi ya mbongo akena obota na Free du Sud abengi passer a partir Free passer na boti ba jimo passer alobi ngapi na kozela bango ati na Orlando na Free du Sud abi akwe na Free tango ninga mema mwana ya bisi passer comme mema na mwana to ka témoignage passer au mona ba fleur wana mi baleza na église yo mona ngo ba fleur nga mona ngo ba fleur te nga mona ngo simba na nzuzi na me révolta ki tellement na problème nanga na lobi Nzambe nanga na sala nini pona Nzambe fona beta Nzambe prise à suka o Nzambe ko lâcher fona beta Nzambe prise à suka alobi na ke na tshaba fleur wana na ebisa Nzambe ngengisa pe ndako nanga passer alobi na zubana nazolela na bi cette femme a une révélation nazo bondela Nzambe na pepe ikini oyo atelemisa basi lokola basi wana atelemisa mibali lokola mibali wana eso ko betela Nzambe na biso maboko obeteli ye maboko bien-aimé obeteli Nzambe na biso maboko tala na marche na yo na Nzambe esengeli ozana ba initiative tu vas remporter la victoire eso ko loba nanga amen. Webinga pami babiloko ewumia na bomoyi nange za celibat celibat ngala zana bato bautana ba province ya koto kuna ba province kuna na yebi Nzambe na mwana muke en tout cas je n'ai pas eu si malchance soki penini ya kosala makambo bato basaka na monde parce que na yebaki Nzambe na zana pe na jeune fille na une église nazo sambela mikolo ewumelaki ebele me moko mosusu mama na biso akufaki moto moko azalaki na poto atindeli nga 200 € ayoki mama na biso akufi natali mpasi nazalaki nango sapato eza te elamba eza te soutien eza te ya malamu te silipa malamu eza te bon nyonso tu nazalaki nango te natali 200 € boso na bino kobanda nini na kosala nini eloko moko elingaka bi te nayebisi moninga moto azalaki toke na ville to somba 200 € wana ba rideau to tie na église passer na biso ye dimanche à koti na tie ba lobi ko monanga passer ka te tanga sur côté ya benginga yaka afuka misinga église mettez-vous debout batu to ba telemi
cette fille a touché mon cœur. Elle a touché mon cœur. To sambela pona. Ngana fukame. Bato ba osambela. Na olela. Parce que nyoso ezalaki mabe. Nyoso ezalaki passe. Nazolela. Bazo sambela. Tango église esili. Passer atie maboko likolo na nga. Abando sambela pona nga. Wana nazolela. Azo déclarer. Nous avons la Bible nous dit Dieu honore la parole de son serviteur. Dieu donne la valeur à la parole de son serviteur. Aloba, na sisi na telemi apangusima ya misunanga. Avant on attend nazo kende église nini nazo tanga nazo sala eska na maniko tanga na institut biblique na kata ba passe ora bien aimé mokomso ba telemi singa makomso ba passer nyoto ya église ba ke ba classe ba ke réunion. Donc bazongi balobi o moko na bango bisinga oyibi réunion to kende kuna nga bi na yibite ngana zaki na réunion to na oyiba ni puto zaki ba mi bali 49 ngamo mona mwasi classe na puto ikanga mona mwasi abi réunion to kende ki passer monga ngabengi biso alobi yango bino botana ka ivete manamu te mwana oleka ya ka classe mwana mwasi moka tozana azoya nini classe ba jipe toboka bo ese to ko sangisele mbo te to sombela atali puta moko na bango yiko yibisanga et puis senga kanda na me révolter nzambe nzoko ne bango mona ba jipe na ngandenge toboka ngana kanza ko to frapper ba onda aveuglement. Alléluia. Est-ce que jipi nanga lelo za otobuka? Est-ce que betela nzambe nanga maboko tata yo moko? Obeteli yo maboko biene mais dans le Seigneur. Obi nanzela nzambe tozotambola. Il faut zana ba initiative. Oko simba mutema na nzambe, oko simba mutema na nzambe. Ya mwana meme ana na kati ya tempelo tonga zo samba le nzamba ye moko ne mutabandi ko ebisa nzambe nzambe tala. E umeli pe mingi likamba. Na sambeli pe mingi metika na ebisa. Soko pesinga mwana. Arozala ngati arozala yayo tala Eli a eu une initiative toke na mo Carmel nzambe muta ebisaka elite na ba komba ko tozanango ko sambela karate mesenga nzambe asunga yo parce que na komba nyonso bato babundaka ezana prise à suka soko beti adversaire a relâché yango nde nzambe asalaka Pharaon bazo na kati ya temple na bazo kamango boyebi bazo busa neti komba so Moïse a lui mai nyote comme rouge Pharaon gangi ala tika donc bako bondela mai esili abina pesant on a meli en bobi matin deuxième fléau ganga so ibaya abina pesant bobi matin a pesant après mort mais nzoka nda bosa kinzamba zaki na dernière carte na jonker nzambe bana ebi bato bana ko beta carte ba ebi que sozo beta carte ozana jonker no bomba ngona se jonker wana soko frapper au gagner ebi nzamba zaki na jonker na ye ezaki la mort de premier né ebi satan azoye baté mo charo so ba ko bimate nzamba beta jonker Pharaon biboke nazo bondela nzambe na situation na nzamba beta jonker. Ah, c'est quand on commence à mettre à jonqueur au nom de Jésus-Christ. Pour biso, il faut te longa. Na makamula il faut te longa. Est-ce que osana makanja ko longa? Est-ce que ko bete na nzambe na biso maboko po? Secret mususu ya Elia longa. Dans un moment difficile, c'était l'écoute et l'obéissance à Dieu. Parce que Nzambe a ebiseli emo bokeno ko bomba na se alibanga Elia ke avandi bazolia lia emo kanzamba lobi esili makambali bange esili. Kede suko na sa répète kuna. Au moins avait vu moko kolesa yo. A tous yaki. Oui bien na combat spirituel, il faut être sensible na o Nzamba zoloba. Yangona tangu nzamba komba komi ni bosa Jéricho nzamba bita azali kama bitumba te heureusement bango atunaki le commandant d'armée l'Éternel bisi bango tali bosa Jéricho bokitisa minduki bokitisa ba flèche bozwande ba harpe na bino na ba guitare botambola nango
nzamba kolongisa bino na ba flèche te mais kolongisa bino na ba guitare na bino ya musique bango pe bayoka. Oui, puis pour remporter victoire, parce que tu es condamné à remporter la victoire. Pour remporter la victoire, il faut oyoka kanzam. Osala sensible quand Dieu parle. Et on Bible dit errer ceux qui écoutent ce que l'esprit dit à l'église. Oui, puis maintenant tu vas dire que lundi Dieu est en train de parler. Nanya zoyoka, pe nanya kotos. Oui, bien aimé dans le Seigneur, makambango o batali obéissance à Dieu. Et ça passe parce que l'obéissance, bien aimé, l'obéissance, c'est une décision impopulaire. Amen, amen. Oui, mais ce qu'on a tous ensemble, tout nous sommes pas acclamés au thé. Il y a un moment qui peut même Abraham, il peut être un Isaac, et puis il peut s'arrêter. Ce qui nous a lobé, mais moutonu surtout à côté la yote à encourager, mais si tu écoutes la voix de Dieu, obéis. Et vous m'aimez le miracle. Et ce que vous amen, amen. Amen, amen. Tout sans embêter, tant que zoloba. Ce que l'on vanda habiter le matin, abi pesa au pesi. Ko yo kanzam, pe ko to sanzam. Il y a un moment obéissance est impopulaire. Obéissance est coûteuse. Ça va te coûter. L'obéissance a un coût. Dieu va dire à Abraham, Abraham, donne-moi ton fils. Je sais que tu as un seul fils. Donne-moi Isaac. Abraham a réfléchi. Si ils étaient 3, je donne 1, je reste avec 2. S'ils étaient 2, je donne 1, je reste avec 1. Mais ça a yemoko. Quel coup! Et si tu as échoué, biso mingi yango wana. Oui, bi na conquête to za nango et Seigneur lui oyeba ko to sanzambe. O to sa o basai na nzambe bazoloba. Et so ko loba nanga amen. Tango zo to sa. L'obéissance est honteuse et remet la au sol. Marie, une fille vierge, fiancée à Joseph. Mais je vais expliquer à Joseph comment. Pendant qu'il les a, et c'est moi qui vais vérifier à Joseph. Est-ce que Joseph a conduit manga? Qui va croire à ça qui n'a pas dit qu'il n'a pas boyé na Joseph? Sonia bon na famille nanga, surtout na période wana, il faut Joseph mais pas na bino. Sonia, mais Maria lobi, je suis là la servante de Dieu et ça me l'a ngandé nzambe yolingi. Encaisser, endosser son wana nyos. Ya wana nde lelo église mo wepe bakuma pe ko sambela e. Bakuma ko sambela e parce que bato saka bongo bazamingi te. Eso ko loba nanga amen amen. Eso iko bete na nzambe na biso maboko, obeteli nzambe maboko bien-aimé. Tout ça bien-aimé. Élie a tout ça qui mongongo na nzambe. Tout ça na ba combat. Bien aimé, chaque jour, tous en combat. Nous avons des prix à gagner, des victoires à remporter. Mais pour comme la yo, tu dois obéir à Dieu. Yo comme on nanzam. Yangwana yesu alobaki, mes brebis à moi connaissent ma voix et me suivent. Ce qu'on a brebis en Nzambe, okoyeba voix en Nzambe, okolanda Nzambe, pe okobi caméra. Nazo monde na Nzambe nanga pona yo, na bitumba o toza nango, yo ndoza la vainqueur. Tala na bandeli na bitumba o toza nango, yo ndo kozala molo. Tala okolonga, me bakolonga yo te. Tala bitumba ngo, soki tata na mama na ba échoua, me yo kolonga parce que tu appartiens à Jésus. Yesu alonga, biso beto kosala nini? Tokolonga. Et c'est pelisa Nzambe ko pambola iloba na ye na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Est-ce que ko telema suko zali? Est-ce que molongi moko azali awa ko telema? Molongi moko ko telema bien-aimé. Ko telema. To sengeli bien-aimé. To longa. Parce que Nzambe otondimela alonga. Vainqueur au milieu de ses ennemis. Elia longa bango bazalaki ebele, mais Elia azalaki na Nzambe Israël. Azalaki na Nzambe yango alongaki.
Yango ozokende eloko eboso ozobeta maboko na yo. Ozokende kopambola Nzambe na biso po alonga bien-aimé. Bitumbo tozobunda Nzambe si alonga ngo. Lokola Yesu alonga, biso pe tokolonga, ozobeta maboko na yo, ozopambola Nzambe, opamboli Nzambe ko kaka. Ozopambola Nzambe na biso. Opamboli yo Nzambe Israela. Élie a longaki parce qu'il appartenait à l'Éternel des armées. Na conflit on les qui n'attend wana, Élie s'est placé à côté de Nzambe. Na ba problème nyonso ya vie, otokuta na kanango chaque jour. Elingi esenge na yo ozala côté Nzambe azando kolonga. Ezala makamuso ko ya kolengisa yo. Ezala makamuso bato ba ya ko proposer ba makambo ebele tozala mondo sala boye poko maboy. Mais yo tikala na ngambo ya Nzambe. Okende kobondela Nzambe. Oloba Nzambe sunganga na tikala kaka na ngambo na yo au nom de Jésus banda kobondela. Atali kamba mwe mati. Atali kamba mwe za makasi. Oh la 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 la. Kotika Nzambe te. Kolanda o batu bazolo bate. Oh la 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 la. Kotika Nzambe te. Kobima na logique ya Nzambe te. Kokende na mosika na Nzambe te. Ate mati. Na kotika Nzambe na ngate. Na kotika Nzambe te. Ata ba professeur balingi bakata ngaba fuwe. Na kotika Nzambe na ngate. Au nom de Jésus. Yoka. Nazana mwana moko mobali na ndako. Aza suko na université melega zanga na 6e. Moka musako yebisanga ke baseki bango mbongo nde bakoma kosenga po bakende basa suivi. Ngalo bibiso to pesa te. Aye pala ngabi maman, tout le monde a donné sauf moi. Ngalo bine tout le monde va échouer sauf toi. Ba pesa mbo, mais tant ba réciter bimi, il était parmi les 5 premiers. Tikana na ngambo ya Nzambe Nzamba olongisa. Nalobi tikana na ngambo ya Nzambe Nzamba olongisa. Siko tozokende kosambela Nzambe na biso. Nzambe apesa biso ba idée. Parce que Élie azaki na ba initiative, ye moko nda kenda na Mont Carmel, Nzambe kutoya bisa ete. Rita kenda ka bilanga sake batinda ya zwa. Mama na Moïse abomba Moïse, ya mwana remporta victoire. Il faut Nzambe apesa makanisa mala. Babiso bazaka na makanisa mabe, soko tele église makanisa mabe, otali famille makanisa mabe, mboka na biso Congo makanisa mabe, omula kaka mboka mabe, nzoka nde na kati ya Congo batu pe bazomona bolamu baza. Ozobonde na Nzambe acha makanisa malamu, soko ko simba ta mutu na yo loba Nzambe, apesa nga makanisa malamu to bonde li Nzambe ko bondela, loba Nzambe na tana bezo makanisa malamu. Pesa nga makanisa malamu.
Nzambe pesanga makanisa malamu. kasi nanga Bonalonga. nakobangelo te eloko te Nzambe Yahweh oza makasi nanga Nzambe nakobangelo au nom de Jésus. Nzambe le tomoni kati na Eli azalaki mutu ya obéissance kotosa mouvement ya Nzambe. O Nzambe alobi ne couche alali telema atelemi. Oyebi na komba o soko landi ba directive to kolonga te. Loba na Nzambe asunganga na yoka pe na tosa. Nazalaka sensible na ngongo na yo ozobeta maboko ozosambela bongo loba Nzambe sunganga. Oh, Yahweh oza makasi nanga nakobanga te nakobanga te Yahweh oza pole nanga nakobanga Notre adversaire, il n'est pas fort, il n'est pas puissant, mais il est risé. Alonga kabiso kala na barizi na ye, azama kasi te, Nzambe na biso alekie makasi. Nazobisa mutu moke Nzambe na biso alekie makasi. Na barizi na ye, ndazo longa kabiso, tozo kwea na ba piège na ye, poto remporter victoire te. Nzoka ne Nzambe na biso, dès le début année, aibisaki biso que les ténèbres ne régnera pas toujours. Nzambe alingi changement. Oke likosa bokondi yokanga. Ozo kwesa ba manœuvre na ye nyonso ayaka nango, ba stratégie na ye, ba rizi na ye, ozo kwesa ngo na kombo na Yesu Masi ozo sambele kweya. Ekweya. Oh, Yahweh oza makasi nanga nakobanga te nakobanga te Yahweh oza kubananga nakobanga te Ekweya. Au nom de Jésus, ekweya. Nakobanga eloko te. Oh, nakobanga eloko te. Oh, nakobanga eloko te. Tikala kimia. Parce que le Dieu que nous servons, c'est un Dieu qui honore la parole de son serviteur. Notre Dieu donne la valeur à la parole de son serviteur. Notre Dieu accomplit la parole de son serviteur. Nalingo vanda kimia parce que papa ngunga zo pusana a pambola opposwa victoire. Mukwana Bible bina tempelo Eli ayebisi an kende Nzambe apesa yo pe Nzambe apesa ki. Ovani kimia révérence zo pusana obonde. Tombola maboko. Uza molongi tombola maboko. Avant nasali bondeli tozo kobondela pona aspect moko no mibale. Yambo moto ekita Eli abongisaki nanu hotel.
ezalaki ya kokufa ozosala libondeli oza makasi na libondeli te banda kobongisa nanu hotel na vie na yo na famille na yo aspect ya suka ozokena koboya confusion Eli ayebisi Nzambe yanola ngai po ete bayeba ke yo za Nzambe ya solo ngai mpe naza mosali ya solo bapagano bazondimela yo te bandimela mpe Nzambe na yo te me banda lelo oyo baobanda kondimela Nzambe na yo mpe bakobanda kondimela yo ozotombola maboko ozobondela Nzambe abinkolo nazotonga hotel na vie na ngai na famille na ngai nazotombola hotel. Élie a commencé là-bas. Il a commencé par reconstruire l'hôtel. Oza makasi tena mabonde oya kobondela kaka awa menandako hotel les terre. Oh, Natangouana, tout a été détruit, même l'hôtel. Et Élie a commencé par le commencement. Na loko ya mutuya ezaki hôtel. Parce que ayebaki ke Nzambe ya yanolaka na moto, Nzambe akitaka na hôtel. Etango abongisaki hôtel, abandi libondeli pe alongaki. Atako azalaki ye moko, alongaki les 450 prophètes. Benga molimo santo tonga hôtel na yo ya mabondeli. Okoma mwasi mobali ya mabondeli. Ozo tambula, ozo bondela, ozo lala, ozo bondela, ozo sala, ozo bondela, ozo lamba, ozo bondela, ozo tonga, ozo bondela, ozo tanga, ozo bondela. Élie a commencé par réparer l'autel. Et gloire à Dieu. Atembeka ten hôtel ya ba prophète ya Baal. Mais hôtel. Hôtel. Ozo tambula na hôtel. Tombola maboko. Sikoyo ozokena ko benga na confusion. Ba point ya interrogation. Ba point exclamation. Ba 3 points na vie na yo. Ya yo e bandaka te esuka. Esuka à queue de poisson. Confusion nyonso. Ba paga bandoki. Il faut bailler ba kosambela Nzambe ya solo. Pe oza mwana Nzambe ya solo. Tombola maboko, tombola mongongo. Abin sala. Sala eloko na bomoi na ngai. Bapaganu bayeba ke yo za Nzambe ya solo. Sala eloko na bomoi na ngai. Bapaganu bayeba ke ngai na mwana Nzambe ya solo. Bakotatola. Moto Ekita. Pas de confusion ici là. Moto Ekita. Eka likamuna yo moto ndeko suki sayango. Moto Ekita na bomoi. Moto Ekita.
na baétude, moto ekita na musala, moto ekita na famille, singa bitumba ezali moto ekita, mais moto esizaki confusion, moto esizaki bitumba. Moto ekita, confusion ya maladi ezikisama. Moto ekita, moto, ozo belela moto, belela moto na Nzambe. Moto, oyo yanulaka na moto ekitisa moto. Moto, ezikisa confusion, ezikisa ba discussion, ezikisa ba point d'interrogation, ezikisa ba point d'exclamation, ezikisa ba 3 points na vie na yo. Oh moto, banda poko lelo yo, batu bakoyeba Nzambe na yo, bakondima ke yo za mwana Nzambe ya solo, bandoki, banganga, baba bunisa yo. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Bandana pokwa ya lelo, batu bakoloba Nzambe ayo nde Nzambe ya solo, Nzambe ayo nde Nzambe ya solo, bafarao ya vi na yo, banganga babunisa yo, bakoyeba ke Nzambe ya solo, bamagicien babunisa yo, bakomona loboko na Nzambe, bakoloba wana loboko na Nzambe. Tombe la maboko. Loba na sima na nga nkolo. Maloba yo lobi na pokwa lelo oyo. Eza nde mpo na nga. Mpe maloba oyo elongisi ngai. Nakomi molongi. Confusion eziki. Maladi eziki. Bobola eziki. Pasi eziki. Milimu mabe baziki. Yo Nzambe eli. Yo nde Nzambe na ngai. Nzambe ya moto. Oya yanulaka na moto. Oya salaka na moto. Oya tambulaka na moto. Yo nde Nzambe na ngai. Banda lelo. Batu bakoyeba. Ke yo za Nzambe ya solo. Banganga bakoyeba. Ke yo za Nzambe ya solo. Bandoki bakoyeba. Ke yo za Nzambe ya solo. Yo za Nzambe azikisaka mbasu. Batu bakoyeba. Ke ngana za mwanda ya Nzambe ya solo. Au nom de Tombola maboko. Semaine de prière et souki lelo mais dinde lelo elonga e bandinde lelo vina yo mopimba
vi na yo mobimba bisika nyonso kotia makolo elonga ekolanda yo. Ato meki ko beta dam, il faut longa kaka. Atana nzango okolonga. Amen. Il faut oser. Il faut oser. Amen. Tom la maboko. Kolo apambula bomo inayo. Elonga elanda yo. Etambula na yo. Elala na yo. Elamuka na yo. Bakoya na nzela sambo. Bakokima na nzela moko. Ezala na butu, ezala na moi. Yo kolonga atana kati ya pongi. Yo kolonga. Olongi bubola. Olongi ndoki. Olongi kufa. Olongi seliba. Olongi pasi. Olongi maladi. Olongi mabe. Au nom de